Ouais, bana ya pesa ntango, bana ya Angola, bana ya Braza, bana ya Amérique, bana ya Belgique, bana ya Londres. Ibrahim ya Nzambe na nyonso motema, ma Charlotte Pichon, bakolo pesa ntango. Awa toza lisusu na Ngiringiri. Nalingi kana faire démontrer bino makambo nini oyo elekaka awa. Toza na ntongo ntongo ya Ngiringiri, donc na commune ya Ngiringiri, direction 24, en face ya mosquée Zamzam. Nayebisa bino, tala ndenge eyindaka, eyindaka mabe ntongo mpenza banini. Me tala ndenge eyindaka, ozomona embouteillage oyo, embouteillage, moto nde moto. Dudu Snapi, Joli Piripion, Belinda, mama na Carolina, hein? Anti Tata José Bwema, hein? Claude Mignon Bilele, hein? Congo Shop na Londres, Congo Shop na Londres, hein? Botala kaka ndenge eyindaka. Donc bana pesa ntango oyo eza Seigneur de l'ambiance, mwana na bino, ndenge kaka boyebi na marque ya Indusa. Number na ngai eza yango oyo. Soki olingi ocontacter nga, opesa nga mwa idée na partir ya WhatsApp, eza +243 90 40 67 709. Na bandeli lisusu, +243 90 40 67 67 709. Donc botala kaka ndenge eyindaka, eyindaka mabe. Botala kaka, botala ndenge ezoyinda, ezoyinda mabe. Ntango naoyebisa bino ke ezoyinda, ezoyinda mabe, eh? Botala kaka ndenge eyinda, ezoyinda mabe. Donc eza dégât ya koloba eza te. Caméra oyo eza caméra caché. Ntango naoloba eza caché, eza caméra moko boye eza caché. Botala kaka ndenge eyinda, omona kaka kena mama na embouteillage na marque ya système, mama na embouteillage na marque ya système. Bino mo botala kaka, botala kaka, botala kaka awa. Soki elobi eyinda, eyindaka mabe. Ntango nayebisa bino, bana ya Braza, bana ya Angola, bana ya pesa ntango sebe, eyinda, eyindaka mabe, mama na embouteillage. Tala bana baokende ci classe na marque ya système. Donc bokomela ngai, bokomela ngai, bopesanga mwa baconseil selon indusa na bino, ekosala mwa genre, hein? Bana ya pesa ntango, ma Charlotte Pigeon Vert na Londres, hein? Ma Charlotte Pigeon Vert na Londres, omoni antiflamme na baindusa na ye kaka esili te.